Président ya jeunesse te, eza likama. Nayebisa bino, eza likama, likama ya bien. Soki tokei na makanisi oyo ndeko apesi, ndenge mpe alobi, tokozwa ba député awa mitano awa na ville ya Kinshasa. Eloko na kosenga na bino ba jeune, bolanda makambo oyo azali koloba. Totravaille biso nyonso place moko mpo totombola UNTC. Ngai nakendaka na mosika te, nakendaka na Kisese. Kisese nazopesa bino yango. Ezalaki na mwana mwasi moko abandaki kosala na ndako moko boye. Na ndako wana azalaki lokola domestique. Ntango nyonso soki aza kosala mosala, mais na suka sanza bazopesa salaire ya malamu te. Bapesi salaire ya liboso ya mabe, bapesi salaire ya mibale ya mabe, ya misato alobi te. Ebongo ndako yango nga naza kobunda, naza kobundabunda kobongisa yango boye, nazozwa eloko ya malamu te. Ebongo na continue kaka kosala mosala malamu, nakosala lisusu mosala malamu te. Abandi kosala mosala na negligence. Mais ekomaki mokolo moko, mokolo ndako wana azalaki na mwasi te, ayebisi abi naza kobala yo sikoyo. Abi ete pardon, nga na bala, nga nakobala kokoseka ngai te, nakobalaka. Abi te, nga nalingi nabala yo. Ekomaki na samedi moko, ayebisaki bon sikoyo naza koya epai na bino mpo nabala yo. Akanisaki yango lokola liseki. Mais amoni kaka samedi ekoki, amoni mobali wana aye na ndako na bango, abengi noko na ye, abengi mama na ye, bafandi, basololi, bakamati mbongo ya dote, basali nini? Ayebisi alobi toza na temps ya kosomba biloko te, biso tozopesa bino biloko ya dote, mbongo mbala moko. Bakamati mbongo bapesi. Na nsima akamati mwasi akende na l'hotel de ville, akende na commune, ake kobala mwasi, basali mariage civil. Oyebisa nga mwasi wana ndenge abandaki kosukola ndako liboso na negligence, soki azongi lobi mpo abongisa ndako, akobongisa so na negligence? Yango nalingi nayebisa bino, tozala lokola mwana mwasi wana, kosala mosala na negligence te, mpo lobi oyebi te. Omoni nzete ya mango oyo, omoni nzete ya mango oyo, Kamata poso ya mango oyo lia, okoma ngo ndenge nini? Okoma ngo ndenge nini? Osiko kamata manga yango moko lia, okoma ngo ndenge nini? Elingi kolakisa patience ya nzete mpo ekola ti ebimisela biso mbuma ezwaki ngonga. Yo mpe lenda nanu ndenge papa alobi, azalaki moke mais alenda na ba risques na ba nionso na ba avions mais tala lelo oyo est ce que aza su moke? Oyo aza na matoyi ya koyoka.